Voilà, mbote bisika nyonso bozwi bakoya kolanda biso lelo tonisami na esengo ya koyeba ke bozali ebele mpona kolanda émission na bino omesana kolanda Dose Unique Channel. Lelo Bertin Dionga moto na Nzambe nazali koyamba moumbu na Nzambe oyo amesana kolendisa bino oyo amesana obénéficiaka mabondeli mingi mpona yeba te ebele kutu babengaka omona ata na katikati ya butu azobenga lobino opesanga Pasteur Jérémie. Tant en tant que Pasteur Jérémie, nous devons comprendre que Moussa Nzambe, Otoyami Lelo, comme on a eu le Pasteur Jérémie Tam. Moi, je Moussa Nzambe. Moi, je papa. Biso to sepeli mingi ndenge tokutani na oli susu kasi se présenter na ba union sur la kolanda yo pour to banda émission na biso. Merci papa. Nous avons chaque jour ce qui de se présenter. Nous avons déjà biso, dans les cas famille mingi, même Nicolo est belé. Tout le monde est parce que nous avons qui est belé. Gaï, Pasteur Jérémie, Tabo, Aluimbo. Tabo, Aluimbo. Nous avons représenté les gars, il y a l'église évangélique qui priait sans cesse. L'église évangélique qui priait sans cesse, ils allaient dans la commune à Selembao. La cité verte, numéro 12, 12e mairie. Ce qui est au premier wana wa église évangélique et prier sans cesse. Merci papa. Voilà. Vous comprendrez que Moussa Nzambe otoyambi etonga nae esike zali oyo Nzambe atiaye. Alors, Moussa Nzambe lelo tolinga ki tosola na yo mingi sur la délivrance. Et ça tellement vaste. Exactement quoi ils ont mingi mais ebele baibaka tina na yango mingi mingi te délivrance ezana no nini na vie ya mwana Nzambe. Merci papa Bertin pour na mutuna délivrance kaka ndenge uti koloba eza teme moko eza vaste c'est que eza munene makasi. Yango nde emeni charge munene na kati ya Bible c'est que ça na poids ezo peser na kati ya Bible. Avant de définir d'abord délivrance, il faut to yeba délivrance et bandeli wapi. Voilà. Délivrance et bandi na Ancien Testament. Délivrance et bandi na Nouveau Testament et bandi na Ancien Testament. Dans Exode chapitre 3, verset 8. Exode chapitre 3, verset 8. Nzambe a yebisi Moïse que na yoki kolela ya Israël, mais ngai Nzambe na kiti sikoyo na ye ko délivrer bango. Au moment où on a Israël asa wapi asa awa na Égypte. Mais Nzambe a utilisé mot wana délivrance ye moko epini na monoko na ye ko délivrer Israël. Bon, na monoko ou bien na minoko ya Bible. Bible eza na monoko na yango hébreu, grec. Na monoko ya Bible délivrance ezali acte ya kotia mutu azala libre. Ezali acte ya kusala mutu azala nini libre. Dena lingala balobaka somi. OK. Azala somi. Eza momoko facile. Siko délivrance batu bazuzu yango na yebite na balolenge mususu. Mais na yebike délivrance définition na yango eza mutu azala nini libre. C'est ça définition ya délivrance. Tokoki ko matate to kita no kaka wana. C'est que ça liberté au mutu azu. Voilà. Avant de continuer dans le thème de Moussa Nzambe, la kolinga tozonga na régie, tozwa image. Il y a mon séminaire qui dernièrement sur prier sans cesse. Alors, toute la étape mon il y a délivrance, comme ça tozonga pour tokoba émission na biso. Bolandi image wana commentaire à kutia nango ezate ezali ba service o esalemaka na église, prier sans cesse. Thème, si vous coïncidez na thème na comme église. Moussa Nzambe, na kota la image
oyo nzamba azosalela yo na etonga na yebi so za quelque chose ya koloba na bana nzambe nyonso bazolanda. Ok, na bana nzambe eloko na koki koloba eza nini? Na vie il faut koluka délivrance. Na vie il faut koluka délivrance. Ozala libre na vie. Okozala te mutu oyo ba imposer eloko ou bien ba imposer yo quelque part au vandi na kamwa prison moko oza libre te. Oza bloqué. Eloko ya kosala eza te. Siko il faut koluka délivrance. Soki oza délivré. Okomona makambo mususu ekosimba. De eloko papa na lingaki na bakisa na bana na Nzambe ba olanda biso il faut koluka délivrance. Mais Moussa Nzambe tango lobi il faut koluka. Délivrance. Baluka yango ndenge nini? Merci. Mwana mwasi moko na kati ya Bible ayokaki ke Yesu azolia na ndako ya Simon. Yesu azolia na ndako ya Simon ba invité ye kuna na équipe na ye mobimba. Ya ba disciple tala na fu ndenge Yesu abana kotambola na bato ibele. Mais c'est wana zala kindumba moko ya yebani. Ba yebi ke musala na ye ayibaka te azando kite mais azandumba. Musala na ye esaka mibali ko changer ko banda tongo tipo ko bazofuta yembo. Mais mwana mwasi wana amoni ke nakoki kovanda na kindumba oyete chaque jour nazala kaka muumbu ya sexe non. Il faut na kende koluka nini délivrance Yesu abengaki yete. Mutu ata moko te ateyaki ye. Ye moko azwi décision ya koluka Yesu. Quel que soit ndako nyonso Yesu akose retrouver ngai na kokota. Mwana mwasi wana a décidé akuti Yesu abane kotambola na bato na ye ba protéger ye. Mais akotaki na ndako wana ndenge. Akoti na ndako ye moko abandi kolela na makolo ya Yesu asali nyonso esengelaki na nzoto ya Yesu pona délivrance na ye. Ye moko aluki délivrance sake ba benganye. Osomona mutu azo souffrir gasana ba problème biluku nyonso ezo simba te mais avandi alobi non eza volonté na Nzambe. Est-ce que Nzambe alobaki volonté na ye il faut yo souffrir. Wana eza volonté na Nzambe te wana eza ba démon nde baso bloqué yo et puis ba pesi yo na maloba moko ya kitoko pona bandaka ko se consoler na maloba wana. Non, luka délivrance. Faut ozala délivrer, ozala libre ya kosala makambo na yo yo pe okende liboso. Voilà. Moussa Nzambe lokola tozoluba pona délivrance. Siko to kende siko ni bande ndenge yo moko banaki na ba verset biblique wana. Eloko nini oyo esalaka ke mutu azala na kokangama eutaka wapi ba lien to ba biloko oyo etindaka mutu aluka délivrance to ba captivité eutaka wapi? Merci. Eloko esalaka mutu ke azala mokangami ekoki kozala misatu to mibale. Voilà, tokangana misatu bien mibale. Ya liboso esa conduite ya mutu ye moko. Bizaleli na ye mutu ye moko. Biluka. Mutu akeye moko babotaki ye bien efeli akozala ba camarade. Ba yebisie non omoni pona kozala boye il faut kosala boye. Pona kozala riche il faut koboma mutu. Pona kozala soki kozwa promotion na musala il faut kokota kisi. Pona ozala mutu munene na mboka il faut kokota kisi. Omoma mutu akei kokota. Mais biloko wana Nzambe azomona yete na biloko wana. Abomi mutu. Abomi ya mibali na ya misatu. Atikali na ba esprit nini na zoto. Vraiment. Ba esprit wana ezolanda ye. Mais okuti même musala azana yango te. Nani a bloqué ye? Ye moko ame bloqué. Okokuta mutu mususu avandi atana kosala ndenge nini. Bible lobi kosala masumu te. Wala tozolo bakana nani mutu ye moko. Oui, mutu ye moko kosala masumu te. Koyiba te. Soki na yibi eloko ya mutu bakotia ngamba suna makolo. Soki na ke kolala na mwasi ya mutu bakotia ngamba suna nini na makolo.
mobali ya mutu bakotia ngai baso na nini na matolo soki nakei kosala biloko nyonso wana nakozwa baproblème ozoka ngai papa Oui. mais mutu ase permettre akei kosala yango sor na ye kozala nini Mukangana. prison eza prison ya makala te ya ndolo Wana spirituel. oui même na nsoto nakozala na prison parce que au moment bakobeta yo mbaso ekozala spirituel non eza physique Vraiment. ezomonana lokolo evimbi bakati yo lokolo mikuwa etikali libanda tozosambelela bato ebele baza na baprobleme wana me tuna ye mituna ozwaki yango ndenge nini ebandeli ya kobomba misukasuka ya koloba verité donc papa nazwaki eloko ya mutu papa nasalaka boye papa nasalaka boye c'est pourquoi naza boye omoni c'est que il faut kobanga biloko oyo nzambe aboyi kosala de sotia biso na banini na baprison Mosala nzambe ndenge tozo continuer. Nalingi opesa adresse l'église, opesa pe contact po tango tozo loba boye bato mususu na benga pasteur, na benga pasteur, na benga pasteur, na benga pasteur comme ça to avancer ka po tozanga nuka na po ya liboso ya mutu yemo. Bien aimé yo osoluka délivrance yo mikotisa na bukangani yo moko biluka luka osoli oya nano kotubela parce qu'il faut d'abord kotubela pona kobima na prison wana il faut osala ni kotubela wana dezela ata to prier ndenge nini ata to sali nini soki tubelite problème wana ekosila te parce que yo moko nde olukaki yango il faut tubela mais soki otubelite papa mama bakosandelela yo bakotia yo maboko mafuta kaka ndenge osilisa milangi ya mafuta huile d'olive huile nini huile na yebite osilisa yango na bamungwa na mai ya Israël na mai euta wapi na mai ya soki ya wapi bien aimé ekosila te okobimaka na prison te nzela esaka moko na masumu wana osalaki na baproblème wana yo moko mikotisaki yaka otubela ngai na koyamba yo ata obomaki bato combien bato baboma bato bela nzambe alimbisa bango yaka otubela nzambe akolimbisa yo soki olingi oswa biso mpona koya kotubela nakopesa yo na numero ya telefone 081 0020 554 081 0020 554 wana eza numero ya nga moko soki obengi ezoleka te c'est que naza na prière ne mosusu baperturbation ya nini ya bareseau mais soki osoluka adresse ya église évangélique prier sans cesse ezaka moko ya pasteur Jérémie Tambo partout na Congo eza kaka moko yaka na commune ya Selembao na cité verte 12e rue numéro 12 soki okomi wana tuna kaka église évangélique prier sans cesse bato baza wana na église na permanence bazali bakoyamba yo bavandisi yo na moma na kokoma na koyamba yo sans problème epa na biso kaye ezalaka te no tubela na masumu koma yango na kaye okoma yango na kaye tikala tokoma yango na bible tosala nini tolingi tosala bible te bible ezali deja yo yaka otubela koyoka soni te nayambaka mercredi de 10h à 15h. Ce qui est 10h, 15h30, na koyamba yo. Parce qu'après 15h, na 15h30, na badi déjà quitte. Tout ça na quitte normal, il y a enseignement, il y a toko yamba yo. Vendredi, tout ça na chaîne prière de 8h juste à 19h juste. Il y a okukuta biso prière to somme la yango lokola mai même problème il faut que tout de la pona ko bima na prison. Voilà, problème il faut tout là. Pour bima na prison au coma libre. Mosala na nzambe toujours continuer kaka na problème po ya liboso ezana yo moko. Na yo moko mosala na nzambe alobaki ke par exemple mutaki kosima kisi, mutaki kosala ekomo, mutaki kosala boye. Soro wana eko ya sima. Utango mutakoti kisi akeye moko. Alors na po wana na yana tuna. Eza bato mususu akoti kisi abomi mutu te akoti kisi araignée atiki il faut atobela il faut babonde bazonga libre ou bien ndenge ok soki mutu akendaki azwi kisi
abomi mutu te. Et kisi wana araignée na yango après esili succès esili. Parce que bapesaka ba délai. Soki succès esili omoni ke biloko wana na kozongela yango te. Parce que moment ya kozonga wana nde ezalaka na ba problème. Na kozongela yango te. Yaka otubela, il faut yaka otubela na ba vérité na salaki boye, na salaki boye, na salaki boye. Na kopesa yo exemple ya mutu moko. Eza na ndeko moko akenda kozwa kisi pona succès. A travailler na yango akomi na suka alembi yango, ye moko asui kisi wana akeye kobwaka na toilette. Mais après tongo akomi avec. Oh. Comment? Na tongo alamuki aza avec. Pona nini? Parce qu'il y a cela qui n'a pouvoir, na puissance était ya ko étouffer d'abord ba esprit wana eza na kisi. Parce que na kisi wana eza ba esprit ba kenda kozwa. Il fallait pasteur Lazala. Assemble la ye. Après assemble la biloko wana batumba yango. Ye akosala na ba retour wana te. Si on muni aye kozwa retour. Akomi a fait. C'est pourquoi kotubela devant Moussa Nanzambe c'est très important. Il faut qu'on y a kotubela. Voilà, il faut qu'on y a kotubela. Eza bato mususu Moussa Nanzambe na ba point oyo yo tangi wana ba se retrouver na ngonga oyo. Eza mususu ta mususu akende kolinga mwasi abati. Mususu akende kolinga mobali abati. Na se retrouver na ba ka oyo ya komi wana. Pe mususu amona ke soka alingi mobali abota alingi mutu wana soki okei kosala ekobo na mwasi ya mutu. Eza déjà na transmission ya nini ya makila. Ozwi makila eza na nzoto na yo na makila eza na nzoto na ye. Bo se transmettre yango. Omoni? Et puis papa, yo bengi mwasi ya nani? Ya mantu. Soki to bengi déjà eloko eza ya mutu. Eza eloko moko eza privé. Eza ya mutu ye moko. Eza ya batu nyonso te o aye a toucher o aye a toucher non. No ba relation nyonso wana eza impie. Oui. Soki osali yango ndenge mutu ake asali kuna mwasi ya mutu. Eza makasi. Eza makasi il faut asenga bolimbisi. Quel que soit atiki a décidé à lobi na kobi makana yete atubelaki wapi. Vraiment. Ye moko abimi prophète, ye moko abimi pasteur, ye moko abimi musumuki. Ye moko abimi limbisi. Ye moko abimi limbisi. Si comme un pasteur va kosala na musala nini? Vraiment. Pour nini nzambe apesa biso musala wana? Il faut kosala nini kotubela. Soki pasteur ayebisi na bengisa mokolo mwasi aya vanda awa osenga ye bolimbisi. C'est normal. Il faut bengisa mokolo mwasi avanda osenga ye pardon. Mabanga bitumba. Bitumba ekosala te. Pour c'est l'esprit qui les conduit. Oui. Bitumba ekosala te. Na ko kopesa yo exemple. Ngai nakenda kote ya quelque part. Na tei na église wana. Na lobi pona bokangami kaka ndenge otuni ngai. Comment qu'on soit délivrance. Maman moko ndoki. Atelemi na église alobi papa na lingi na tubelo. Na église ani swaba. Na église tozana famille moko eyaki wana kolanda ma enseignement parce que bakufeli mwana. Ba ebisi bango prophète moko aye yawo. Ba bakoti na église. Mama wana atelema kotubela alobi papa mwana oyo babandaki kolela na famille na bango ngai nde mutu na liaki ye. Ibo sabato. Na église ko ela bakolo mwana mwasi na mobali baza wana. Mwasi déjà bibi atelema oyebi déjà tosalaka na équipe ya ba protocole bakangi ye. Mama wana atubeli na yebisi mama mo. Est-ce que kindoki osana ngo alobi oui na sana ngo. Bon, osana kindoki nini parce que tozana trois sortes ya kindoki. Oya basi bapombwa. Ça trois sortes. Trois sortes. Oui, ya kindoki. Donc on a tozana style la délivrance. Tant que la biso kamba moto yebaka déjà. Yo linga wa problème. To pini sanyo. Oui, to bimi somoni Bible lobby donc avant qu'on a le Bible lobby ndenge basala nzambo basala bango bayaka ko transmettre ka connaissance on nzamba tinda bango pour Bible lobby mon peuple périt faute de connaissance so vous avez connaissance yango tozo kufa loko to bengi ya ko transmettre connaissance
yango tolinga tozwa oyo yazana musana nzambe tangela biso. Merci papa. Surtout kindoki o basolo ba non ba pesi sorcellerie. En général baso benga kindoki nini? Ba okuta ta physicien wa lobby ya sandoki. Ba kuta boy non kindoki nano ya basi o babala ko pungwa baso ke de kolia batu na butu. Et ça na trois sortes. Et ba koya ba komi na ndaku bakangi mwana na yo ya sandoki. Na siko ya sandoki ya modèle ni. Pona o pesa mwana wana délivrance. Pona mwana wana azala délivrer. Oyeka ka sandoki oui, kindoki nini eza na kati. Moi. Na trois sortes kindoki ya liboso eza kindoki o bakoko na biso bazalaki na yango ba mama o ya kala. Basala na kindoki moko basala basinga na loketo. Bakangiye mwa singa. Kindoki o babana kotambola bazana to ba mwa mbeki. Nde kindoki ezalaki na mama wana. O ba pesa ye pa ya koko na ese ka invité yango pa ya koko na ye. Siko kindoki wana azana kamwa mbeki mama wana ye opimisa kamwa mbeki mwa nakati ya mwa mbeki wana mwa liso ezalaki musapi oyo ya katikati ezalaki lolemo oyo ezalaki na mwa singa oyo ebimi awa poso ya kopima wana lokolo ti loketo nde singa oyo babikanga na nzoto ezalaki na kati ya mwa mbeki wana apesi yango na makila eza na kati apesi yango na maboko pasteur mokolo église akimi parce que nano amona biloko ndenge wana na telemi na sibi biloko wana na ibisi bato kisabai bato temai ya moto na kati pona to congeler nini makila après nde to tumbi biloko wana vous comprenez wana apesi yango parce que ezomona wana isa président église ezotala na miso ya bato vous comprenez wana kindoki ya liboso nde ezalaki na mama wana avana komona ya mibale na ya misato na silisa na l'histoire ya mama sikoyo mama wana atubeli apesi na kindoki na ye etikali eloko moko biloko mibale na nzoto na ye miso na matoyi sikoyo il faut kokanga ye miso na matoyi wana nde délivrance ya solo mutu akweli na se abibi kaka ndenge wana papa soki aza na miso na matoyi akozonga lisu nde akolia pino na ndako na kobloke makambo nyonso soki botuli ya ebisi bino bomemaki ngai na ebisi badelifraki ngai parce que akweyaki na seko me biloko esilaki te na nzoto sikoyo mama wana omoma apesi yango papa bakolo mwana o aliaki mobali ye pe atelemi alobi papa il faut na tubela ok tubela ye pe apointe papa moko asalaki na mwasi na ye mwasi auti kosala avortement ni semi ebimi siko moma semi ebimi papa wana o bagelaki mwana epai ya ndoki ye abandaki kokushe na mwasi ya moto nde balongoli zemi ya ndeko wana na mwasi na ye oso comprendre papa wana pe atelemi ye pe atubeli asengi bolimbisi epai ya mokolo mwasi o babimisanelaki ye nini zemi oso comprendre confusion papa na ebisi ekoti na ebisi nani akoloba na ebisi kimia pasteur atiki terrain eglise ekomi ya ngai nakomi mokolo eglise pasteur nano amona makambo ya ndenge wana te na vie na ye epi babota ye mais aza pasteur parce que aza na miso te aza prophète te oso comprendre nde mokolo mwasi oyo nzemi ebimi alobi papa naza na liloba batelemi loba alobi ndeko oyo abimisaki nzemi ya mwasi na ngai ye mpe baliaki mwana na ye nazozela makambo oyo akosala mama wana ndoki aliaki mwana na ye nde makambo mpe ngai nakosala nini nakosala ye voilà donc revanche oyo bango bakosala mama wana ndoki donc aye juste ye atikali azozela yo osala wana après kosala ye nde ngai mpe kaka oyo okosala ye parce que ye aza ndoki yo mpe moto ya ebobo yo babomi mwana na yo yo mpe obomi mwana na ngai
omoni siko yebisa ngai ndoki na mutu ya Yakobo Nzambe akozala ngambo ya nani? Mais bazala mutu basali masumu. Tesa osomona mutu ya Yakobo atana yebisa Nzambe bandoki banini eloko ekosala matende konanga itubela soki otubeli ne délivrance ekozala. Oui, au Bible lobi tous ont péché. Ils sont privés de la gloire de Dieu. Pas poli mututi. Ata mobote. Vous comprendre papa. Tous les kawana. Voilà. Deuxième catégorie ya kindoki. Et ça na kindoki oyo erenye mikolo oyo. O baso pesa ti mwana ya boye. Kindoki modernisé. Oui. Kindoki wana baso swa yango wapi? Kosenga mungwa. Kaka mungwa oyo. Oyo kende kosenga mungwa epaba ya bavoisin. Aho yiko transmettre yo kindoki na mungwa. Mafuta. Kosenga pesa kana mafuta. Bako transmettre kindoki na kati wana. Esa na kindoki yo yiko pesa yo musuni soki ya ngombe ya nini ba pesi yo ba travailler yango. Olie yango. Yo yebaki te. Mutu wana soki oyebisi eke ozana kindoki akondima te. Okokoma ipana yo yebisi ebibisa kindoki. Ako bibisa nini? Azana singa te, azana nini te, ayebi date te, ayebi mokolo te, oyo azwaki kindoki. Mais à se retrouver dans la vie, il y a kindoki. Donc sorcellerie inconsciente. Non, wana esa inconsciente te papa. Landanga est bien. Ok. La soirée. Ba pesiye avant. Sans que ça la nuit. Allez. Donc ça est manifesté dans nous. Oui. Si koyo akokoma na niveau moko boye. O akobanda kolota. Ba pesiye mwa soso kataye mutu. Na kindoki ba pesa kataye mutu ke kata mutu. Même bana bike oyo bakoki ko résister kunate. Kata soso mutu, akati soso wana nini mutu. Mena tongo asituki na ndaku wana bakataki soso nini mutu akufi. Mutu alo na lotaki na ndaku wana na soka ta mutu yana ya soso. Mais mutu asali nini akufi. Non. Na zana eloko na kati. Il faut na luka na pasteur moko na expliquer. Mais mutu soki akomi na niveau wana okomona mutu aboyi ko expliquer. C'est qu'il y a ça conscient dans ma capacité sala nini aso sala pour na nina boy ko expliquer c'est qu'il y a yebi oui alingi yako oso comprendre de konanga mais le roi délivrance ça on a bébélé oui siko kindoki wana pona epima na nzoto ya mutu o délivrer mutu wana problème okosenga yi pesa biloko boy akokosa yo akokende komelela yo ba papier ya pamba pesi yo Asana eloko te, mais akobanda kopumbwa, azokende ba réunion, azokende nini parce que ba te esprit na kati. Kaka ndenge biso to sana mulimo musantu mango pe batani nono, nakabila biloko wana basi ba découvrir yango. Siko to sana ndenge nini to pesa bango explica. Bateka kaka moi semence moko na kati, abandi kopu. Siko biloko wana to silisa ka yango nani. Na délivrance. Délivrance ya modèle ni ça te mari que te kosokola mari kindoki esila non balukuta esa te ke noto lala nano mwasi na mobali to sangisa nzoto nde ni pepe wana esila no wana akobakisela yo misusu oui oui pona ona lala ngai nde kindoki esila mama bazobakisela yo misusu koleka na délivrance so ba émission délivrance photo lala boya yango te wana zobakisela yo. Je comprends pas. Pour la kosala délivrance wana baya na église évangélique prière sans cesse. Wana to kufongolela bango. Na polo ba yango wate. Wana za secret na ngai te. Oui. Vraiment. Sikoyo musana nzambe na makambo ya délivrance oyo. Wana non, ça deuxième. Deuxième na to comme na troisième te. Siko troisième pour la tokende bango. Oui. Troisième. Étape ya msele ya kindoki wana. Oya kopumba ya basi o mwana nanga sana kindoki. Mwana nanga bapese kindoki. Epa ya koko na ye apesa ki kindoki na nzela nini? Apesa ki kindoki na nzela nini? Il faut comprendre, il faut koyeba na nzela o apesa la ki ye kindoki. Eza na kindoki o babwake la kabatu. Oui.
ya kobwakela okosi tokauzana mwasi obala ye bien azalaki bien me bayini ye bamama wana bayama yele ya likolo babwakeli ye kini kindoki wana nde ezalaka mingi na basi ya bapaster basi ya baprofete na bala mwasi na ngai azalaki intercesseurs azalaki bien na église me na ye kosi tokaka boye na mpwasa kwa mindoki babwakela ye eloko wana kindoki wana etambolaka na basini mpona moto ayebake na za na niveau wana okomona na ndako meme basoso ezobunga kaka boye biloko ezobunga sanke moyibi ayiba yango foko sala souple na biloko wana ososi toka kaka boye na ndako biloko ezobunga moyibi ayibi yango te boyambaki moto na ndako te me eloko ebungi kaka boye ekei wapi mosala na yango ezovole biloko wana ezokende na yango bazokote yango na monde de ténèbre. Alors comment délivrer motu ya lolenge wana bino bosomona na ndako biloko ezobunga sa moyibi ayiba yango bosomona ozana kamwa nini moko na ndako ebungi kaka boye kamwa nini ebungi boluki ba moyibi bokendi sika nyonso moyibi aza te no mwandoki moko aza na kati me musala na ye eza kozwa biloko wana azopesa na monde de ténèbre. Soki olingi osala moto wana na ndako nini tusa yaka kobeta bana te kobwaka bana na nzela te simple azali apesa biso makasi mpona délivrance. Avant kodélivre motu il faut d'abord koyeba niveau ya sorcellerie oyo aza na yango parce que tozolobela makambo ya délivrance ekouta wapi mpona mwana wana azala libre yaka na ye église évangélique prière sans cesse okokuta biso na komine ya Selemba 12e mairie numéro 12 okokuta biso kuna yaka osana posa ya pasteur yaka mercredi chaque mercredi 9h déjà oza wana koloba pasteur akoma 10h ayambi yo baprofete baza wana bakosala mosala wana sans problème mwana na yo azongi normal yo moko mama ozongi normal papa kobeta mwasi te eza esprit lele mosusu babwakela ye ayebaki te me yaka na ye voilà tozomona régie tozwa extrait à témoignage, il y a église sans cesse, il y a prière sans cesse, comme ça, tout s'est retrouvé juste après. Voilà, bon on dit image commentaire à Moussa Nizate, le bas, kaka Moussa Nanzambe à ça la commentaire na Moussa Nanzambe, si quoi yo délivrance, ndenge ozo limbola yango, ils ont bakisa les sous-sous. Donc, connaissance est belée du sous. Après, pas serviteur de sous, va découvrir le blog de sous, nous dans la yoga, oh, ils en ont débrouillé, oh, ils en ont débrouillé. Yo, si vous en voyez. Merci, papa, pour la mutuna moko kitoko. Makambo ya délivrance, c'est ça, il y a un autre côté. Makambo ya délivrance, c'est ça, mori mo musante. Il faut que Saint-Esprit inspire yo, avant de kotangisa yo. Parce que délivrance, et ça école monene, okola mbateka atongo boyo bandi ko délivrer bato. Okoma ndumba pamba. Wako ku délivrer mwana moko azana milimo na ye ya kindumba ekoteli yonde pasteur na tongo akomi ndumba. Ezala kande bongo. O délivrer mutu moko azana na chasseuse moko ya makasi na tongo yoko zo wakata 10 francs. Pasteur abandi bisenga senga na nzela parce que a délivrer ki mutu moko ça que azala na pouvoir wana. Vous comprenez? Ngai na suwa kango epali ya Nzambe ye moko. Enseigne kangai makambo ezaboye. Okosala ngo boye. Na tuna kanzambe. Ndena sana ye, ifuna tuna ye. Na sana kaboye, na sala ngo ndengeni, na sana ndengeni. Voilà. Pasteur, tozala na point moko, na to atame deuxième, ni troisième. Point moko ngo pena docilité. Parce que tozala na point ya mutu ye moko. Tolongwe na péché. Akoyi kozwela ngo à travers masomo, akoyi kozwela ngo donc kosima kisi biluka donc bidefa sikoyo est-ce que na mutu ye moko esili to ezana? Merci. Na mutu ye moko tokoki ko se limiter na noana parce que aussi la lelote toko continuer na ngo mikolo nyonso.
mais on a seni kaka na bana na Nzambe soki oyebi ki okenda kozwa eloko pona osala boye pona fina yo ebonga mais esimbi te tika biloko wana yaka epa na Nzambe yaka osenga bolimbisi tokosalela yo ba prière okozwa délivrance okona makambo na yo possible wana nde biloba pona premier point. Mais comment ma délivrance mususu esalama yake pasteur azui mutu abwaki na kiti azui abwaki donc est-ce que ma délivrance nyonso wana tokoloba spirituel to ndenge nini wana eza délivrance te wana eza délivrance te ndeko na ngai nakopesa exemple na ngai nakenda koteya ngai naza évangéliste na émission euti koleka nayebisa yo ngai naza na 5 ministère nyonso wana eza kati na ngai nayebisa yo ya mibale nayebisa yo 9 dons spirituel eza kati na ngai eza na bato mosusu bayoka maloba wana bacontredire yango moto akoki kozala na yango te nalobi vraiment eza kosanga koyeba sikoyo Paul azalaki nani azalaki mutu to mutu te mpona nini azalaki na badon nyonso wana voilà mpona nini azalaki na 5 ministère nyonso wana sikoyo oya na RDC oyebisa ngai ke naza na yango te mais kutana na makambo nasosala epuis tuna ngai na te baeglise combien na évangélise wapi na wapi na vandaki esika moko te na gere baeglise combien ozo comprendre natangisaka nini. C'est pourquoi 5 ministères nyonso wana eza na kati et puis naza prophète na quelle église moko abengisi ngai na teli na kotisa bato na prière ya kotubela nasi tukakaka mama moko ateli atomboli moninga na ye ya mwasi akambi ye na se abandi kobeta ye Nzambe lobi tubela na vandi kimia na tali wana Saint Esprit nini na kotikala na prière na ebisi ba ndeko tozalaki na bango ba évangéliste bopekisa bato wana pasteur na bango aza na kati na kati prière nazongisi bato na prière lisusu oyo babetaki wana ye mpe akei atomboli wana abeti ye na se tubela moni lokola file oyo abeti moninga lisusu oyo wana akei obeta azongisi nde nabengisi bango libanda batubela nayamba motu moko nani nde balobe bazali bambanda ozo comprendre baza bambanda na kati ya église bambanda na église oui papa moko azalaki na mwasi na basi mibale na kati ya église ngai nayebaki te siko moninga azosoupçonne oyo mpe azosoupçonne oyo ebabi bambi na se toprofite na moment ya prière mais soki oza na miso te soki oza na mayele te olobi kaka Saint Esprit ekitaki non oui ndenge kwana keleki mbamoko non oya kobima sema c'est ça maintenant ça ndoki omona papa soki omoni pasteur azotombola bato na mapeka abambi ye na kiti atomboli oyo quelle délivrance wana eza délivrance te papa wana azobeta bino azoprofite bino ozo comprendre aoprofite bino kaka na desordre wana abeti bino wana eza makambo ya bakatiere non papa bakatiere nde batombolaka bato abeti omoni kozwa kisi ya bakatiere ndenge esalaka vraiment eza bien te kozwa biloko wana totika bango na makambo na bango mokolo bakolemba ye atubele atiki c'est ça okokende te ozwa biloko na bango mpona oyolanda kotombola bato soki otomboli moto obambi ye na kiti ya bokani leta akangi oyo leta akangi bapaster non osali mabe papa wana eza délivrance te na eglise ya ndenge wana kima voilà tokomi déjà na suka émission na biso pasteur toentame kutu deuxième point te toentame yango prochainement nalingi sikoyo natikelo temps osolo na bana na Nzambe otalisa bango importance ya délivrance na vie ya moto potokaba. Merci papa bana Nzambe Nzambe apambola bino mpona kolanda biso naza na esengo makasi kokutana na bino parce que kosolola makambo ya molimo eza bajete bomoni makambo ezoleka na ba télévision na ba réseaux sociaux na makambo nyonso bino moko bozomona yango mais ngai antake mosali na Nzambe nasoyebisa bino ya solo okoki koyeba na vie na yo délivrance ekoki koleka te na nzela ya masumu tolala nano nde na délivre yo wana eza lokutata boza na ngomba bokoki kosala masumu na ngomba yebaki pasteur na yo boza bato ya ekobo na prophète wana il faut kotika biloko wana il faut kokima soki osala yango yaka otubela Nzambe akodélivre yo na ndenge na ye parce que ye aza Nzambe soki osimbakisi
ndeko na ngai nano esilite zonga otubela nzambe akoyede yo nayebi te nini osala na vie oza na posa ya délivrance omikuti osolota kaka bandoto ya mabe se répété ata bateli yo maboko nde eleki bien aimé ezosenga siko kosolola toyeba o juste eza nini osoti pembeni oza na mutu moko ya kindoki ya misala mabe nde asalaka yo baje wana le mosusu yo osa bien mais au moment nazopesa yo baesprit wana ezokota yo na nzoto nde osomi monake oza bloke osomona makambo na yo ezosimba te bien aimé yaka tosandela yaka toluka nzambe soki oza na posa tosolola na koyamba yo mercredi oye na église évangélique prier sans cesse na koyamba yo tokosolola bien tokosolola na telefone te na banda kopanza tala ozandoki oza boye te yaka tokutana tosololi eloko ya kofuta eza te eza ya pamba moto ata moko te tofutisaka biso nzambe akosunga yo nzambe akodelivre yo kozala fatigué te oyo toza na premier partie tosilisi lelo mais tokoya lisusu mpona toentame baquestion ezalaki ebele mais nakoya korépondre yango bien aimé ke nzambe na ngai apambola bino apambola mpe bao baosoutenir émission oyo biloko ya boye tozobimisa yango esengeli bato nyonso bazwa yango bopartage yango moto mosusu ndeko na yo azosouffrir aya azala na poto azala wapi nzambe akosunga ye basoutenir émission oyo c'est toujours YouTube Jérémy Tambo TV Jérémy Tambo TV okolanda yango kuna soki okoti na YouTube okomi kaka Jérémy Tambo TV okomona ngai naza wana okolanda ba émission nyonso ba prière nzambe akosunga yo voilà musala nzambe tokomi déjà na suka émission na biso mais toyebi ki nzambe asala o grâce ya kopesa yo bitonga bisika ndenge na ndenge est-ce que okoki kotangela biso ata baplace oyo nzambe atianga na service? Merci. Bisika église na biso eza partout na communauté na biso na la communauté mususu nakoki kotanga te mais na communauté na biso toza na Lubumbashi 4 paroisses eza kuna soki okomi na Lubumbashi tuna kaka église évangélique prier sans cesse bakoyebisa yo na bato oyo baza na Lubumbashi na bato oyo baza na Kalemi bato oyo baza Kongolo Malemba Nkulu bien-aimé okei ata Bukavu tuna prier sans cesse eza kuna okokota même na Goma prier sans cesse ebali déjà kuna kota kuna sambe la luka nzambe et puis ngai moko pe na sokuta Goma Bukavu voilà nzambe akopambola bino bisika nyonso wana prier sans cesse ezali. Merci mosali na nzambe, merci ndenge oye ko assister bana na nzambe opesi bango connaissance ndenge tolobaki ke mission na bino ezalaka ya ko transmettre connaissance ou transmettre yango na bana na nzambe. Merci. Merci papa na lingina samele la ta batu mibale. Oui oui. Loboko na nzambe toucher bango. Soki ozobela, soki oza na problème oza étouffé na makambo moko oyo ezangatina simba loboko na yo na mutu na samele la yo pendant même quelques secondes nzambe asunga yo. Kolo Yesu na pamboli bana na yo bao baza awa na bao baza musika bao baza na ba esprit oyo ezotungisa bango kindoki oyo bayeba te ekotela wapi tika puissance ya Saint-Esprit esunga moko na moko nzambe ba oyo nyonso bakolanda émission oyo papa basala consoler makambo na bango eza débloquer na kompo na Yesu Kristo bosampe na yo emona na bisika nyonso bakozala to étouffe misala ya satana to telemisi yo nzambe salela bango pikamwa na kompo na Yesu Kristo batémoigner bonene na yo na kombo na Yesu. Amen. Amen. Beaucoup témoigner. Voilà, merci. To comme la souka émission na biso vraiment to remercier bino nyonso oyo ozalaki kolanda biso vraiment olanda émission oyo. Merci na Miran Mantima, merci na équipe Mobela Bacholinzonga, merci. Tokutana bino Malasima. Ciao.